Ah, Prince Penge. Bon, ce que vous avez dit, coup d'état sur le salami pe simbi. Yo, vous avez parole. On regarde la chaîne, il faut que l'eau. Papa soldat, ceux qui basent une boca naïve, ça veut dire en vérité que vous allez en moi dire. Par contre, que la bino va civil pour s'exprimer, ba parti politique qui fonctionne sous terre. Boye baraté. Quand vous souhaitez, parce que vous avez liberté, les cabosales moyens on a ba médias ou réagir au lobby. Mais ceux qui ba soldat ba kangim boka. Ba vous permettre yo. Ba oyo baza ba escroc oyo baza ba Rwanda oyo ba kangi bunagana kuna. Yo ki batukuna na bunagana baza ko s'exprimer. Bazo ko kakoloba. Ba permettre ba sala ta ba réunion. Parti politique ni noki na bunagana ezo ko se réunir. Ba côté réunion que biso ba to parti politique tel. Moko fo ba tikeli bino mo espace ya bo s'exprimer bo mona on est ses faiblesses te. Comme on a bato na neti ba yuma te à tout moment. Dans l'esprit critique, les gens sont condamnés à les gens le théâtre. Et bien ça, le théâtre, ils doivent créer un mascara. Mbote, chers internautes, mbote ba congolais, mbote ba na monde entier. Merci. Ndenge bozali et belé surtout ba oyo ba za derrière ba institution ba baza derrière mon konzamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba oyo baza déranger mité mesali bango passe to ki ba réaction et belé depuis l'événement donc ba réaction et belé na bino que tout le monde condamne sauf la Mouka avec Prince Penge na regarde le bibi loba donc c'est cholé bango fallait même pas ba réagir parce que tout le monde bango na ba photo kili bango na bambongo na Christian Malanga bakangi ba photo même Fayulu na ba photo na Christian Malanga donc ba tebele ndenge to mona bo banquette ça nanu en cours mais ce qui to landeli ba tumuso ko mona pe bazaki des mèches na bango présent maman na cop il y avait beaucoup de personnes derrière cette histoire mais l'enquête continue na ba service de renseignement il y a des avantages na biso mais na katia ba réaction ba tourner na lingasko ngape na réagir par rapport à ba réaction sunde na yoke la on a une réaction après c'est Penge. Et puis, dans la société civile, on a qui va liste à ministre au faut balongwa. Ah, n'eni ba émotion boy, ils ont rabino facilement boy. Rabile ma merci parce que côté son anda qu'on a bango junior Kappa ya refait qui sombe à barifin. Tout ça ensemble par rapport dans le bara toujours que bolingo ya Congo. Na ba congolais tous ali ensemble ba congolais belé ba sepelité na ndenge ba mona mboka na biso ekomi koningana mususu ayebisinga abi Saint Thomas atezalaki facile atezalaki ndenge lekeli mais ezaka mauvais signe ti na ba niveau wana te ti na ba degré wana te il ne fallait pas vous en a raison de quoi il ne fallait pas mais mon matière de sécurité faut beaucoup de stratégie pour na koyeba ko contenir et il ngaki ezala vraiment affaiblissement total ceux qui ba nonde ba kota ki wana pena ba bimi saint sauf ba ke IP wana pena ngana na longi sabina ngona eza parmi ba biloko na solo ba ke ba réaction émotionnelle phototique kaka il y a un problème et biloko tout bomoni o ezaki déjà évité depuis Boutou la spiritualité parce que et loko moko pena concocté contre mokonzi mboka j'ai encore des doutes que quoi atteindre certes na chemin na ba mbiche za ebelé ba piège ezebele bambiscade bazo continuer kotendre kaka na ebisi bino munguna lalita na lobaki na bino mois de mai mois de juin mois de juillet il faut to sambela ba prétexte omoni nyoso po gouvernement ezalante oui mais tout ça na gouvernement ils ko expédier ba faire courante Nino falaki basala elo yo moni basala elo te tango kendaki po balobino keno po basala likambo fona gouvernement bima. Bo c'est démoralisé te. Et puis ce gouvernement basala yango le dossier nino za na priorité ba résoudre so basala gouvernement oyo moni keno na mini photo tumbamboka. Oh, entre nous tout kana ba grimace. Tout kana no ba kokota makamnyo sto comme si tout ça capable ya ko réaliser ba makamon na ndenge to so kanisa. Donc tout kana no esprit wana tout tikana motema wana tout tikana makamwana na ndenge biso tuzoni nga to memela na ndenge na biso ba congolais na ndenge ba kinois alors ndenge na prometaki bino ke na ko réagir par rapport ya ba réaction na yoki pour l'événement oyo
Il y a Christian Malanga, Prince Penge Mutali Bosso, on a recadré mon bouquet. Alors, on simulacre, il y a coup d'État. Donc, pour les abisso gouvernement d'organiser Bouzo, pour ça, parce qu'il y a ça convaincu que vous allez bon. Ah, Prince Penge. Bon, ce que c'est un coup d'État sur le salami P. Simbi. Il y a parole. On les regarde la chaîne, il faut que l'eau. Pour les soldats, ceux qui basent une bonne année, ça veut dire la vérité que vous allez en moi dire. Par contre, il y a des civils qui s'exprimer, les partis politiques qui fonctionnent sous terre, vous pouvez rater. Quand vous souhaitez, parce que vous avez la liberté, les Cambodgiens, les médias ont réagi au lobby. Mais ceux qui sont soldats, vous permettez de oyo baza escroc oyo baza Rwanda oyo bakangi Bunagana kuna yo ki batukuna na Bunagana baza ko s'exprimer bazo koka koloba ba permettre bango basala ta ba réunion parti politique ni noki na Bunagana ezo ko se réunir ba côté réunion que biso bato parti politique tel moko bo fo batikeli bino mo espace ya bo s'exprimer bo mona on est ses faiblesses te romo on a bato na neti ba yuma te à tout moment dans l'esprit critique ne loko bato nyonso bazo condamner ba mona loko moko ya mabe yo le bio te za théâtre et ba ça la théâtre do ba créer ka mascarade moko et qui est encore de mort d'homme obi bato boni ba kufi na kata histoire wana est-ce que type wana Christian Malanga bomi ba innocent bela botoli bango ba mituka na bango na Kinshasa tozana ba matanga na quelques familles o baba victime mutu ndeko na bango na mutuka na ye na ba ero na bakutani na ye bali ba botoli mutuka linga résister ba bomi ba botoli mutuka allez yo ye kaf avec faible sur ba non on est na honte théâtre traité bino ba congolais belé boyebi na bino Christian Malanga te mais apena ba congolais belé na diaspora ba yebi Christian Malanga banda ba ventir kala na 2018 entre 2016 ou 2018, il a tenté Joseph Kabila. Heureusement, il a partir à Brazzaville. Parce que Brazzaville, il a quelque chose, il faut reprocher à Marambongopé. Quelques généraux à Brazzaville, d'abord, il a une photo, et ça coupe na bango. Akangama akutana na bambongo, akutana na bashola, akutana na bafayulu, akutana na bamukwege, akutana na batebele, bakongolais belé. Bande ko belé pe ba diaspora mingi ba reprocher ba pekisa ya yoka na EPT. Exacte que ils ont sentiment na e. Ils ont crié le rôle gouvernement zo bimate. Alors le roi bureau assemblée définitive ba on ba ka ça vide juridique moko boy. Ba au ça na théâtre. Non, nous avons déjà un président élu après ta serment ça wana l'état za ko reconnaître population zo reconnaître. Oya longola biso ira ba salioni. Fatia salibinoni. Fatia salibinoni ni penda. Les Congolais Fatia Salibinoni. Au mususu la société civile, au tendenge zawana, il faut ballon le ministre intérieur, il faut ballon le ministre de la défense, il faut ballon le commandant d'EMIAP, il faut ballon ah papa. Kaboué. D'abord gouvernement on a recadré non, ministre intérieur, ministre de la défense. Mais baza ba démissionnaire déjà bazo expédier juste ma faire courant gouvernement yo éviter que gouvernement faut na ba ministre singana ba nini sika ko lo baba longola ndeni pendant que bientôt formation gouvernement zali gouvernement zobima peut-être moins incident oyo et qu'on risque de retarder ma pour na ba réunion mususu ko takeli qui par-ci par là mais pour votre information la plupart ba ministres bazo composer gouvernement il y a ça malko ndenge mo déjà ça démissionnaire na ba tourner ba expédier ba faire courant. En tout cas, on a la soute, on a les sousté. Tout ce qui a émotion, les cambo oyo, banquette et zako salema. Beaucoup qui connaissent armée na biso, beaucoup qui connaissent service de sécurité, mais tous ça ba muso remplacer pour le moment ezaka bango wana. Et puis bango ne mutu ba défendre biso, bango ne mutu ba saler opération, bango ne ba bomi. Mungu na kotaki bango ne ba l'exhibition que jusque là bazali ko défendre ba institution, jusque là bazali ko défendre mboka, jusque là makambo eza kitoko. Et tokoki ko nié bango te tokoki ko boya bango te na kati ba émotion ba to moko bopo yo soki ndenge nini. Bolingo ya Congo na ya ba Congolais to betaka mbela oyo pamba pamba te. Tebika ba te belé soué na bango vraiment. Et ça a tozonga Égypte. Parce que tous en a Égyptien belé. D'accord, c'est nabiso. Tout tambola na Égyptien belé. Bato baza prêt pour la route Kamboka.
Et toujours batango bobenga ba libérateur ba ya pona kozwela biso mboka to ko défendre mboka to ko libérer mboka. Tokutaka bango baza toujours accompagné na ba étranger. Hier c'était Mzee Laurent Désiré Kabila yela biso ba Rwandais ba Ougandais. Na mboka na biso de l'autre comment souffrir. Donc noko yo ba bomi oye alingaki ayela biso ba américain ba pour aza accompagné na ba américain azana ba to ba pays qui batanga ki ba atina ba russe ana ba américain ana ba russe azana ba to ba pays qui ba nationalité moi mingi ayiki na bango na kata ba cop ne wana na ba arabe ba na kati ndenga yaki wana Christian Malanga do ndenga linga kazo pouvoir rawa a installer ba américain a installer ba russe a installer ba arabe oh donc Congo et comment on lycée Bosangani au lé au tondi au yé na yo mekika na Congo le Congo est le Congo non plus jamais makamoro kamata bokondi na Congo avec Munduki et classe politique bozala agité bozala agité bino pe botika agitation ba te belé bazako mona ma be fort surtout côté. Il y a Vital Kamerhe, il y a des questions qui se posent. Non, mais nini Vital Kamerhe, écoute, bah policier, bah résister, bah quotité, pendant que fait Kazalagi na kat. Ah mais bah vidéo pe bima boy fait kango pe koto zagi na chambre na maman Amida. Mais koto zagi na kat ya jeep, bah tirer jeep ango yo zagi na kati, bah les jeep blindés. Donc, yo moko na même boutou, na même moment, où se retrouve dans la chambre, où se retrouve dans la jeep, à honorable Vital Kamerhe, bah Congolais belé batala o misumabe, bah mon appel mystère, bah mon mystique, bah bimi nenge ni kakayo. Mais biso nenge togeli to pesa ki ba information na première matière to pesa ki te expliquer ki yo ozaki ka yo moko te ozaki na kata cible bande kono pe musu bazalaki, mais ya yo nde okani solo makasi. Yo pe mikolo kombone zaka soke tangami bato babaye na ye bato bazo baye yo na nini pepo na nini honorable Vital Kamerhe futur président de l'Assemblée nationale oyo tant président de la République avandi saki ba député alobaki que non babandela bureau mobimba mais Vital Kamerhe ya essayé le kagi déjà donc ce que zo maraka côté romo malwa Mokonzambo kaka yemo mtalinga Vital Kamerhe bato belé balinga Vital Kamerhe te mais ba député pena bana bolinga Vital Kamerhe ba belé et je crois mukolo il y a vote pour se rendre compte que la composition bureau ana bato mususu pena ba ko mbriete et puis makambo mbalo ekende na lima suite ka événement ya buzo ba oyoyo makambo belé et kozala accélérer et j'ai confiance que Mokonzambo ka mandat na ye oyo ya suka oyo bato belé boka moté na makambo bokomona to boka moté na ba décision banda kozwa na ba rigueur na ya kokoma nango bokondane te na bike zalaka suebe ya bato belé balinga ko traiter Mokonzambo ka roi dictateur balinga ba mona roi dictateur na komona ke bolingo na ye alinga mboka pa lingi ba imboka bato belé baza kozwa roi faiblesse alors et talibino ezaki soué na bino moko ya changer alors quand il va changer faut même pas le regretter mais biso binzamba le kaka liboso parce que makambo yo tozo solo dango to solo bango mais makambo za sérieux église catholique na ba réunion mingi tomoni ndeko Christian Malanga o akufi tomoni même ba réunion na za ko tenir na Swaziland place za na ba réunion na ba tukili kili tomoni ba master toujours ya église catholique baza ko accompagner ye to kaka ba sortie médiatique moko bo période moko boye monseigneur Cholé alobaka que ceux qui m'ont continué à encourager mon robima à pouvoir. Est-ce que tu m'as est-ce que encourageant l'église catholique a zari ko télévision à travers basali nae ba monseigneur Ambongo le cardinal Ambongo na ba monseigneur Cholé. Ezalaki ne Christian Malanga bo to moni ba photo mingi bebi na réseaux sociaux bozo zala nae na ba déplacement nae bozo zala nae na ba poto tout ça. Bien que tokoko akise ba to musu te pour akise. Le gars, c'est quelqu'un qui voulait des entrées un peu partout. Na bato ba ebiete beaucoup mona ki na ba réseaux sociaux, ceux qui beaucoup mona ba image na mingi, akendati na ba Vatican, akendati na ba pays ya barabe wana, kenda azala na ba armée ya bato belé, akota simba bibundela ndenge na ndenge. Donc en tout cas à un moment donné quand ndenge na lobaki, ye azaki kozwa makambo lokola
makambo eza ba illusion. Donc Congo azui makambo Congo na ndenga illusion. Et voilà là où il a fini. Souffrance à Congo et bandeli na Félix T. Souffrance à Congo. Félix Mtaboma batute, Félix Mtaranda batubelene bakoma boyete. Félix ndaye kokuta makambo yo apotana kana ko bongisa. O batubele bazali ko comprendre te. Et je dis à tout le monde que bato bazar peut-être député ba si bango to bakosi bango trema. Boko kolandela boko kotala ke soki lelo Félix azate et la kisi ke passe sili. Donc so ba ko sabino ke passi oyo zomona eza lié na Félix en tout cas ba kosio. Passi o biso ba congolais tomona na minute surtout période toleka ezali d'abord passer bané na biso moko tolingani te pe tolingi mboka te. Donc tant biso tokoma kolingana tolingi pe mboka nde tolongi makambo. Donc na minute so eza na moto akosa wa vandi so abi non omoni ndenge ozo souffrir boy omoni makambo ndenge elekelo boy moto aza à la base a passi na yo ezali Félix na biso yo ke akosio preuve ane que Félix azate on commence parfois pas sinon ils ont déméré car on se rendre compte que eza bongo parce que eza na bato belé ba bisaki bango ke no pas sous mon ezali pour Moussa zali Moussa dongwa amona pas neza kaka ba komo bisaki no pas sinon ndenge za Joseph alongo amoni pas neza kaka ce qui veut dire que so balongo pe Tshisekedi komona pas na yo eza kaka alors mutu moko ya kokosa oteke souffrance yozo souffrir ezali Tshisekedi mais souffrance yozo souffrir na ibisa onde konanga congolais ezali bozali na bolongo ya Congo te pe bozali na bolongo ya baimboka te. Voilà pourquoi bozali ko souffrir. Alors je pense que to solo lengo et to sali toujours en attente ya banquette bien que banquette mingi ya babaka maboye zana parfois mon ko banda boye mon pe soki bien te benoki ba to belé basengi enquête ezala indépendant bamso balobi enquête internationale on dirait international en banane ba français bazara banguna na biso international banane ba américain bato bakangie na bango bazaba américain sikoyo o ba bomier na bango na bato bakangie bango na maboko ezali ba américain enquête tozo zelepa na nga nazali toujours confiant na ba institution nazali toujours confiant na mboka na biso qui à travers bango de to réussir na ndenge nga nazali ko prétendre par rapport à enquête au bango bakoki ko diligenter en toute confiance parce que ba institution a besoin de balinga ba remettre en cause bongo bango ba ça l'enquête moi avec complaisance quoi enquête moi lokuta jamais donc nga nazali confiant na ba institution confiant na mokonzi mboka confiance na armée na biso ya on na recommander na bido pe que confiance na ba ndeko na biso ba wazalendo to pe sa bango confiance bandeko este boyeba ke Congo mobimba ezali sima na bino ndenge bino pe oboyoki kote obozala solidaire na ba institution na capitale na bino pe confiance makasi pe merci makasi na ba JR ba garde républicaine ba ken opération na la minute ba fini munguna a finani pe a gaz à la minute donc à se retrouver na mboka etatelo. Merci na Rabile ma merci na Junior Kapaya merci na Refé Kisombe maman Yohan depuis Bruxelles merci na moi c'est Pembe Nicoletta merci na mokonza Liverpool merci na mokonza Bandal merci na maman Annie depuis Canada de konanga Jacques Mbuyamba depuis Chypre bolenga te bobanga te base nanga Maurice Toro depuis États-Unis attendez les boromona ke elonga eza nanga na biso mais beau prier fort pour na mboka beau prier fort pour na mokonza mboka mois de mai mois de juin mois de juillet na lobi na bino ke ma bolongo pena na sena ebisi bino ke etumba na bandoki esili nanu te baza ebele polingo ya Congo na ya ba Congolais soko monité kondimate bye bye.